Assemblée et entamer le processus de devenir roi. Donc si maintenant vous serez toujours vous, de l'autre côté, vous mourrez d'envie de devenir comme moi, c'est que vous ne vous êtes pas encore décidé. Pasteur, gardez ceci pour toute la vie. Ce n'est pas possible, ce n'est pas normal, ce n'est pas faisable, ce n'est pas imaginable qu'une personne suive Christ et reste la même. Je crois que c'est très incompatible cette manière de faire. Là, je parle d'abord de la conversion, de la réponse à l'appel du Christ. Qui? On est ce qu'on est. Et puis quand Christ nous appelle, nous devenons quelqu'un d'autre. Vrai ou faux? Alors si cela peut s'expérimenter tout simplement dans la conversion par rapport à la vie qu'on avait, la personne qu'on était, parce qu'on a rencontré le Seigneur, parce qu'on est passé par la croix, à combien de fortes raisons une personne qui est établie par Dieu, une personne qui doit être établie par Dieu, c'est pas normal. Qui? Mais voilà pourquoi il y a souvent de petits soucis. Moi, je ne peux pas comprendre que quelqu'un se dise devenir serviteur de Dieu, engagé dans le christianisme, prêchant la parole, sans qu'il n'ait expérimenté la métamorphose ou le changement radical de sa vie. Si aujourd'hui nous avons beaucoup de problèmes dans l'œuvre de Dieu, dans le sacerdoce, au milieu des serviteurs de Dieu, parce que nous avons affaire à des gens qui ont été parachutés dans l'évangile. Dont vous ne connaissez pas la transformation vécue. Aoutaki wa pourquoi comme balamoko pasteur? Qui? Esengo ya kozala bino bandeko balandi ya émission na biso 55 minutes avec Richard Nsambu. Awa na kati ya émission na bino pe na kati ya chaîne na bino oyo nayebisaka bino ke toza wana mpona kopesa bino ba information ya nyonso boza na yango mposa et beaucoup plus surtout na makambo etali ba église. Nazalaka wana ngai Richard Nsambu, investigateur ya monene na mayema tali ba mangomba to ba église, nalobaka église des Noirs naza, o dibundu dia Congo naza, o makinu ba David na oyoka bino te mikolo bobenga nga naza. Donc partout bokobenga ngai nakoya mpona kopesa bino basango ya oyo ekoleka na kati ya ba église na bino, batata ba mama, boza ebele bozolanda biso na kati ya États-Unis, boza ebele bozolanda biso na kati ya Paris, napesi bandeko na ngai ya Boma, ya Bukavu, ya Kindu, partout na kati ya République démocratique du Congo mbote. Ago plus na fongoli émission ya lelo avant na banda émission oyo natondisami na esengo ya makasi pamba te nayebi ke na ngai na bino tokolekisa ta moko ya kitoko bokomona nini oyo namemeli bino mokolo mwa lelo. Na dédié émission oyo spécialement à un monsieur que j'aime beaucoup, lui c'est mon frère que je porte toujours dans mon cœur. Ngonda na ngai, ngonda na ngai. Ah, ngonda na ngai na Paris, napesi yo mbote ebele, napesi yo mbote ebele. Ozalaka mpenza ndeko na ngai, oza mpenza moto ya kati ya masolo. Et sans oublier, je dédie aussi cette émission à Julie Malonda, la femme qui fait qu'à chaque fois quand je parais devant vous, que nazala chic, propre. Je salue Julie Malonda, merci beaucoup. Et merci à Maxime Benga Lofasa, wana nalobaka le grand conseiller ya émission oyo. Napesi ye mbote ebele. Napesi Riki Bazu na Paris, napesi ya mbote ebele. Nabosani te Rita, hein, la sœur, la grande sœur propre, ma sœur Rita aza bongo na kati ya Londres, napesi ya mbote ebele. Na côté ya Rita, naomona vie na nga de Londres, Agostino, napesi ya mbote ebele. Naza na bino ensemble 55 minutes ya émission ya lelo. Namemeli bino émission oyo bokosepela na yango. Nabendi tiroir na nga mpona banda émission na ngai ya mokolo na lelo. Nakobeta lisolo ya CUR. CUR ezali Communautés Unies du Réveil. CUR, CUR, Communauté Unie de Réveil, oyo etambwisami na mutu ya bwanya, le docteur, le prophète Dodo Kamba. Ah, napesi bandeko nyonso ya sacerdoce royal bambote ebele, napesi bandeko ya CUR bambote ebele, napesi bandeko ya catholique bambote ebele, napesi bandeko ya protestant bambote ebele, napesi bandeko ya ERC oyo ekambami na papa Ejiba bambote ebele. Ah, napesi atuka bino nyonso, napesi bino mbote. Me botika nabeta lisolo ya CUR lelo. CUR naye mpo naloba félicitation, CUR naye mpo naloba merci, CUR naye naloba eloko ebandaka mpe moke eyaka monene, CUR naye naloba soki visionnaire aa na vision ya eloko azosala, faut ezwa forme. CUR naye naloba soki bato basangani, baza bomoko, basambeli Nzambe na lola mpe basengi, Nzambe akopesa. Lokola bango moko bamesana koloba kuna, balobaka CUR bomoko, CUR lisanga, CUR bavaleur, CUR bavaleur. Yango naye kolobela likambo ya bavaleur na kati ya émission ya lelo. Bokolanda milulu elekaki makasi samedi na église sacerdoce oyo ya Rigini, oyo ya Salongo plutôt, église ya docteur l'évêque supérieur, le docteur Dodo Kamba, bipai wapi CUR, communauté unie du réveil, basanganaki mpo na milulu monene. Bolanda batata, bamama, boyoka malamu eloko ndenge nalobisa bino na mokolo mwa lelo. Qui? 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 liboso, eloko esepelisaki ngai ya makasi na Kir, ya komona malgré mvula oyo enokaki samedi, mais présence ya bapasteur bazopola. Namoni bapasteur, bapapa, bajeune te, oyo ya bana mike mike te, bapapa, les papas responsables, les hommes de Dieu responsables, bapapa batitulaire ya baéglise. Je les ai vus, moi Richard qui vous parle, comment ces gens-là venaient sous la pluie, mesdames et messieurs. Na se ya mvula, bato bazopola, mais baye mpona koyoka nini oyo l'évêque supérieur Dodo Kamba, le prophète, amemelaki bango mpo ayebisa bango. Bandeko baza na kati ya cure. Nasepelaki na organisation. Point ya mibale, nasepelaki na organisation, tellement bien organisé. Là, je jette mes fleurs à celui que j'appelle souvent Aigle Royal. Aigle Royal, Ben Luabea, archevêque, évêque principal. Napesi bango tebele, bisika zali. Nasepelaki komona ndenge nini makambo ezalaki, parce que ezalaki na niveau provincial ya ville province ya Kinshasa. Ndenge nini mokambi ya ville province ya Kinshasa, Aigle Ben Luabeya, l'archevêque, l'évêque principal, ndenge nini asimbaki organisation na mopanzi na ye. Na komona David Kaluki, le docteur David Kaluki Changu, na maboko na ye, namonaki ndenge nini basimbaki organisation. Organisation kitoko, kimia, louange, adoration, prière esalamaki kitoko. Batata, bamama, ekozala lokola bozalaki wana, bokolanda yango. Qui? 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 Azali modèle mpe tozali modèle mpona ebele oyo batikali nsima na biso. Na kotanga nkombo te po tokoyi bapolémique. Amen, amen. Donc tokozwa bainvité na biso lelo mpona baéglise na biso nyonso. Esengelaki ke lelo tozala awa, baministre de Dieu nyonso na bana na biso nyonso bateyaka, bana na biso oyo bateyaka lelo efali bazala awa. Nayebi te si cela a été respecté. Na réunion préparatoire tosalaki la semaine avec tous les représentants, topesaki bino fiche moko oyo esengeli kotia bana na yo nyonso bateyaka, ezala teyaka na cellule, ezala teyaka na marché, ezala teyaka na bus, ezala teyaka même na paroisse na yo. Oyo nyonso asimbaka micro liboso ya bato, otiela biso bango na kati, parce que le ministère de la Justice aza na besoin koyeba qui a combien de prédicateurs. Tolobaki tiela biso bakombo ya bato wana nyonso. J'espère et j'ose croire que bareprésentant nyonso, moko na moko asali mosala na ye, mpo soki bareprésentant bosali mosala te, boyede bapasteur te baza nsima na bino, mpe bana na bango bakozwa permis d'exercice de culte te. Ekokomela bango pasi ya koteya, parce que boyebi ke moko ya bras ya ministère de la Justice ezali ministère de l'Intérieur, donc la police et la mer. Qui? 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 Na kati ya émission ya lelo, troisième point, bokolanda prédication, comment l'homme de Dieu, l'archevêque, l'évêque principal, le Media One, ndenge babengaka ye le Media One, ndenge ba j'aime souvent le terme que David Kaluki, le docteur, utilise souvent, Media One, hein? Ndenge nini apalolaki liloba. Ntango naoyoka ye na kiti, nalobi: c'est ça le message il faut donner à ce moment ici. Thème nango ezalaki "Qui perd gagne". O nga pasteur, nga pasteur, yo nano obungisa bomoi no, tozolinga okani bomoi epai ya Nzambe ndenge nini? Ngai te, ngai te, bolandako na mate. Yo nano obungisa bomoi na yo te, mais ozolinga oganye. Christ ayebisi ba disciples, alobi mutu moko te akoki kogani kolanda ngai, akoma lokola ngai, soki nanu ye moko aperdre te. C'est-à-dire, tu dois d'abord commencer ya kobimisa, ya koperdre oyo oza na yango, ya kobungisa oyo oza, mpo oyebana kozwa oyo Christ azali. Qui perd gagne. Na kati ya émission ya lelo, na kati ya émission ya lelo, troisième point, bokolanda prédication, comment l'homme de Dieu, l'archevêque, l'évêque principal, le Media One, ndenge babengaka ye le Media One, ndenge ba j'aime souvent le terme que David concerne par rapport à l'institution ou à notre confession religieuse. Le titre que je vous partage est simplement ceci: Qui perd gagne. Qui connaît cette opération Qui perd gagne? Moi, de toute ma vie, s'il y a une chose que je n'ai pas réussi à jouer correctement, c'est le jeu des dames. Donc, je suis nul dans ces jeux de dames. Je n'ai jamais compris comment les gens s'arrangent à bouffer le pion des autres. Je n'ai jamais compris ça. Alors, j'ai fait de mon mieux, j'ai fourni un grand effort pour la dame bien abondamment, mais n'ayez pas compris. Alors, une fois, mon cousin m'a appris qu'il y a aussi une opération dans ces jeux-là qu'on appelle qui perd gagne. C'est-à-dire, si tu perds, c'est que tu as gagné. Depuis ce jour-là, j'ai appris à jouer les qui perd gagne. Et je m'arrange à dire à mon adversaire l'opération que quand on a déjà commencé, on avance et dit, tu sais qu'on joue qui perd gagne. Parce qu'à ce moment-là, je sais que je vais me retrouver à la fin du monde. En fait, les thèmes que je vous partage, c'est ça, qui perd gagne. Mais j'ai trouvé que qui perd gagne se trouve réellement dans les Écritures. C'est ça le fonctionnement de la vie chrétienne même, la vie de foi. Je suis dans Matthieu chapitre 16e, le verset 24 jusqu'à 28. Alors Jésus dit à ses disciples, si quelqu'un veut venir à moi, après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Et que servirait-il à un homme de gagner tout le monde s'il perdait son âme? Ou que donnerait un homme en échange de son âme? Car le Fils de l'homme doit venir, car le Fils de l'homme doit venir dans sa gloire, dans la gloire de son Père, avec ses anges. Et alors, il rendra à chacun selon ses œuvres. Je vous le dis en vérité, si quelqu'un, je vous le dis en vérité, quelques-uns de ceux qui sont ici ne mourront pas, qu'ils n'aient vu le Fils de l'homme venir dans son règne. Parole du Seigneur. Ici, c'est le Seigneur qui échange avec les disciples, avec une orientation tout à fait particulière. Il se charge de sa croix et qu'il me suive. Ça veut dire une personne qui est d'état noir, qui veut avoir un teint clair, il devra, n'est-ce pas, renoncer à son teint noir, tout en payant le prix, n'est-ce pas? Il va carrément se décaper la peau. Il y en a qui utilisent plusieurs méthodes. Et du coup, ce serait plus la même personne. Pour catégoriquement me ressembler et entamer entamer le processus de devenir moi. Donc si maintenant vous serez toujours vous, de l'autre côté, vous mourrez d'envie de devenir comme moi, c'est que vous ne vous êtes pas encore décidé. Pasteur, gardez ceci pour toute la vie. Ce n'est pas possible, ce n'est pas normal, ce n'est pas faisable, ce n'est pas imaginable qu'une personne suive Christ et reste la même. Je crois que c'est très incompatible cette manière de faire. Là, je parle d'abord de la conversion, de la réponse à l'appel du Christ. On est ce qu'on est. Et puis quand Christ nous appelle, nous devenons quelqu'un d'autre. Vrai ou faux? Alors, si cela peut s'expérimenter tout simplement dans la conversion par rapport à la vie qu'on avait, la personne qu'on était, parce qu'on a rencontré le Seigneur, parce qu'on est passé par la croix, à combien de fortes raisons une personne qui est établie par Dieu, une personne qui doit être établie par Dieu, c'est pas normal. Mais voilà pourquoi il y a souvent de petits soucis. Moi, je ne peux pas comprendre que quelqu'un se dise devenir serviteur de Dieu, engagé dans le christianisme, prêchant la parole, sans qu'il n'ait expérimenté la métamorphose ou le changement radical de sa vie. Si aujourd'hui nous avons beaucoup de problèmes dans l'œuvre de Dieu, dans le sacerdoce, au milieu des serviteurs de Dieu, parce que nous avons affaire à des gens qui ont été parachutés dans l'évangile. Yes. Dont vous ne connaissez pas la transformation vécue. Aoutaki wapi kwa komba na moko pasteur. Christ était en train de dire aux disciples, vous voulez être comme moi, alors cessez d'être vous. Quand on cesse d'être la personne qu'on était hier, c'est alors qu'on peut parler nouvellement avec un nouveau langage. Dans cure, nous pensons avoir des personnes ou avoir affaire aux personnes qui ont expérimenté le changement radical, la transformation. Le vrai terme pour moi, c'est la métamorphose. Ou même les gens avec lesquels ils ont vécu auparavant peuvent attester et confirmer que nous avons affaire à une autre personne que celle qu'on a connue avant. On ne mélange pas les choses. Et qu'il me suive. Et il ajoute, si quelqu'un, celui qui voudra sauver sa vie, fera quoi? La perdra. Celui qui la perdra à cause de moi fera comment? La retrouvera. Dans le christianisme, on vient pour perdre. Amen. On ne vient pas pour gagner, on vient pour perdre. Oh. Écoutez, qui est le patriarche de notre foi à part Christ? N'est-ce pas Abraham? Ok? C'est là où dans Jean 8, Jésus est entré en contestation, voilà, avec les Juifs qui se réclamaient être d'Abraham. Qu'est-ce qu'il leur a dit? Vous, vous dites que vous êtes le fils d'Abraham. Non, vous ne l'êtes jamais. Si vous étiez fils d'Abraham, alors vous ne feriez pas ce que vous êtes en train de faire. Il dit non, de quoi est-ce que tu parles? Nous sommes les fils d'Abraham. Il dit non. De ces pierres, Dieu peut susciter des fils à Abraham. Il dit non, nous sommes des fils d'Abraham. Il leur dit quoi? Vous avez, là c'est Jean 8, 44. Vous avez pour père le diable. Et vous voulez accomplir les désirs de votre père. Car il a été meurtrier dès le commencement. Il ne se tient pas dans la vérité. Quand il profère les mensonges, il parle de son propre fond, car il est menteur et le père du mensonge. Qui? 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 Kaka na quatrième point émission ya lelo bokolanda remise des documents parce que boyebi ke ministère ya justice pona kir a clôturé asilisi nyonso. Kir attaque confession religieuse bayebaki kozwa document na bango oyo na monde entier bakotalisa epai na bato ke bango bazali confession religieuse ezalaki devant le ministre ya justice et garde des sceaux papa Constant Mutamba azalaka déjà kuna ayebaki na kotikela cure comme communauté et plutôt comme confession religieuse le document oyo bazolakisa na monde entier oyo bazobenga personnalité juridique ya communauté ya confession religieuse. Maintenant le samedi chaque église oyo chaque communauté je voulais dire oyo eza na kati ya cure bayebaki kozwa personnalité juridique na bango na maboko d'abord ya ye moko l'évêque principal, l'évêque supérieur, le docteur Dodo Kamba, le prophète apesaki bango chaque communauté bazwi déjà ba personnalité juridique ezalaki ndoto lelo elati nzoto. Nayebisaka bino ke moni biloko mosusu ntango bino bozobukana, ntango bino boya malembe malembe bolala malili malili, baninga bao avancer, baninga bazoko avancer, baninga bazoko avancer. Donc na kiri ndenge ezalaki wana na se ya mvula ba pasteur bayaki mpona kozwa ba personnalité juridique na bango ya ba communauté na bango. Donc soki oza communauté oza na kati ya cure, déjà na cure bazwaki déjà ba personnalité juridique. Nga Richard Nsambu buka mona buka kwekila nazalaki wana na moni na kolakisa bino yango na émission ya lelo. Pe mpona silisa avant natikela bino émission bolanda quatrième point au cinquième point bokoyoka secret ya cure. Cure aza na projet ya kotonga bâtiment ya monene na kati ya République démocratique du Congo, précisément d'abord ici à Kinshasa, oyo ekozala lokola bureau, bâtiment administratif ya cure comme communauté, comme plateforme, qu'est-ce que je voulais dire, comme confession religieuse. Ndenge omonaka bureau ya église catholique, ndenge omonaka bureau ya église ya ba protestant ECC, ndenge pe kir lelo andimi kosomba esika. Opération ici ebandi. Ndenge nini bakoki kosomba esika pour que batonga bureau ya monene, ba bâtiment oyo ekoyeba na kosimba administration mobimba ya cure comme étant confession religieuse. Bien aimé, ce qui m'a beaucoup touché, c'est quoi? De voir que cure qui était comme, je voulais dire, le collage, hein, ne bakino baluba, le collage liseki, le collage liseki, et botamika boy pouf, le collage liseki, bazui makolo, ba telemi, ba bandio tambola, bazui pe forme. Il y a des églises banda et banda. Awa na ville province ya Kinshasa, même na République démocratique du Congo, ayokaka kaka likambo ya personnalité juridique, atikala kozwa yango te. Ayokaka kaka na sango, atikala kozwa yango te. Mais cure oyo bauti kobanda lobi lobi awa comme confession religieuse, na minute oyo nazoyebisa bino, baza na ba personnalité juridique na bango. Vous allez voir ça en image, mesdames et messieurs. Moi, Richard Nsambu, j'étais là pour que bino bomona, pour na betela bino lisolo ya pamba te, bino moko bomona sous la pluie, mbulu ebetaki, obike mvula na tango ezobeta. Moi je me suis dit ba pasteur bakoya te, mais j'arrive sur place, je trouve que ba pasteur esi batondi la carte ya sacerdoce royal ya Salongo. Mesdames et messieurs, non. Tosalela Nzambe na solo, tobanga Nzambe. Nzambe atambolaka na baoyo ya ye. Sans plus tarder, j'aimerais que tokende na image. Bokolanda betape nyonso nalobeli na image ya lelo. Mesdames et messieurs, vous êtes en Europe, en Afrique, en Asie, en Amérique. Regardez. Si tu n'étais pas là, moi j'étais là pour vous. C'est comme si vous étiez là. Regardez. Monsieur le secrétaire permanent, Vicky Godé Mongengo, Excellence, Monsieur l'archevêque régional de la grande région de Kinshasa, ainsi que votre adjoint, Excellence, Monsieur le directeur de mon cabinet, avec Guy Excel, très chers évêques, très chers apôtres, très chers présidents communaux, votre honneur, les représentants légaux des communautés unies du Réveil. Je voudrais solennellement m'adresser à vous. J'aurais bien voulu que la journée soit beaucoup plus meilleure que celle-ci. Hélas, la pluie nous a causé du tort. À cela ne tienne, déjà je peux être comblé de voir que la majorité des représentants légaux sont là dans la salle, mais quelques pasteurs compris des différentes communautés. Je voudrais ici saluer la détermination de chacun de vous, l'amour et le dévouement de bien faire les choses au niveau de notre institution. Je voudrais ici saluer le courage et la façon déterminante d'opérer dans chacune des communes, chacune des communautés au niveau des provinces et la grande région de Kinshasa. Chose qui nous a valu toute notre place au sein du ministère des tutelles. Là, nous faisons allusion au ministère de la Justice et garde des Sceaux, qui nous a reconnu notre existence, tout en nous octroyant nos personnalités juridiques. Non seulement celle de notre institution en tant que confession religieuse parmi tant d'autres, mais cette fois-ci pour le compte de chacune des communautés membres des CIR. Très cher pasteur, il est de rappeler ici que notre existence a connu beaucoup de combats. Beaucoup n'ont géré qu'à notre élimination, notre disparition, faudrait le dire comme ça. Mais grâce à ce Dieu et sa main qui nous a toujours accompagnés, le ministre de la Justice lui-même, lui seul, le ministre d'État, ministre de la Justice et garde des Sceaux, Excellence Constant Mutamba, n'a voulu cesser à aucune pression et il n'a ménagé aucun effort pour nous mettre dans nos droits. Et aujourd'hui, nous pouvons l'attester, nous pouvons le palper. Nous aurons tout à l'heure entre nos mains les arrêtés pour chacune de nos communautés. Au moins, notre objectif est en train de se réaliser petit à petit. Rien ne manque dans ce dossier. Au moins pour toutes les communautés qui nous sont présentées au préalable, leur demande. Nous avons pris soin au travers du bureau d'études d'aménager, d'arranger et de rendre les choses faisables. Toutes recevront leur personnalité juridique. Voilà comment ça devra se faire. Pour une communauté qui égorge au sein d'elle plusieurs églises, plusieurs paroisses, il faudrait qu'on le dise comme ça. Toutes les paroisses, toutes les églises indiquées dans la personnalité juridique, dans l'arrêté, seront bénéficiaires de cet arrêté formellement, officiellement et en toute normalité. Mes chers pasteurs, il suffit de vous identifier par rapport à votre communauté d'attache. Vous aurez droit à votre personnalité juridique. Et nous demanderons aux différents responsables des communautés de prendre soin de multiplier ces personnalités juridiques au nombre des églises ou des paroisses membres de cette communauté. C'est ce que vous allez faire. Et parce que nous voulons nous conformer aux normes et aux règles, aux principes, je demanderai ici à toutes les communautés qui sont en retard des contributions, des cotisations par rapport au montant donné pour l'acquisition de ces arrêtés, de bien vouloir se rattraper et régulariser les choses aujourd'hui même. Nous vous prions de le faire. Question d'être honnête et de nous faciliter également la tâche. Nous avons connu beaucoup de péripéties, beaucoup de réalités. Mais il faut admettre que nous nous sommes battus pour que notre équipe ne puisse faillir et que nous puissions atteindre normalement nos objectifs comme nous l'avons en ce jour atteint. Alors prenez soin en ce qui vous concerne de régulariser, ce serait une très bonne chose, ce serait de logique et justice. Très cher pasteur, nous avons lancé depuis quelques jours, depuis, je dirais, plus de 2 ou 3 semaines, une opération sur l'acquisition du bâtiment administratif pour notre communauté, pour notre confession religieuse. C'est-à-dire, cure. Ce serait une première quant au libéral qui ne dépend pas directement de la subvention de l'État congolais. Mais ce ne serait jamais facile si chacun de vous ne s'engage pas pour cette cause. Nous avons demandé à chacune d'église de contribuer partant de 100 $. Et cela dépendra de la taille d'une église à une autre. Celle qui pourra atteindre plus de 1000 $ ou au-delà, ce serait toujours la bienvenue, ça nous permettra tant soit peu d'atteindre l'objectif comme nous l'avons imaginé. Je vous prie, pasteur, de le faire avec votre cœur. Nous avons commencé depuis le lundi 17, où nous avons reçu quelques 2 ou 3 communautés. Et déjà, après-demain, le lundi 24, nous aurons affaire à des communautés qui avaient souscrit pour le lundi 24. Et nous vous prions de revenir à Limete pour accomplir le vœu que nous avons. K/ME/MIN/JS/2025 du 14 février 2025 de son Excellence Monsieur le ministre d'État, ministre de la Justice et garde des Sceaux, accordant la personnalité juridique à l'association sans but lucratif confessionnelle dénommée Communauté Mission Sacerdoce Royal, en sigle CMSR. Membres des communautés unies du Réveil. Accompagné de la lettre de notification numéro BUR SG bar justice bar BU bar E L bar 759 bar 2025 du 14 mars 2025 de Monsieur le secrétaire général à la justice. J'ai saisi cette opportunité pour vous rappeler de votre obligation de cotisation mensuelle en application de l'article 171 de nos statuts relatifs aux sources de financement de notre institution ecclésiastique. En outre, je vous rappelle aussi que chaque année, au 31 décembre, vous êtes tenus de déposer au secrétariat général de CUR une liste reprenant tous les membres effectifs ainsi que le rapport annuel d'activité. Veuillez accueillir, Messieurs le représentant légal et fondateur, l'expression de ma parfaite considération. Pour que Monseigneur Moïse Tchibou Kabemba Manamola, secrétaire général. Merci, Monsieur le Secrétaire général. Ce serait comme ça que pour tout le, c'est ce qui est écrit pour toutes les communautés qui ont eu droit aux personnalités juridiques aujourd'hui. Merci beaucoup, Monseigneur, vous pouvez reprendre votre place. J'appelle le pasteur Nana Dorcas Konko Kamba pour le compte du sacerdoce. Et il y a le pasteur Guy Yamassé, le pasteur Alain Kitangwa qui peuvent venir à l'intérieur. Merci. Alors, Toza na magie te. Nous avons qu'un seul Dieu qui est dans les cieux. C'est lui qui est le maître des temps et des circonstances à qui nous avons cru. Ndako ekozala monene, mais chacun ndenge abongisaka chambre na ye ndenge na ye. Biso tona modèle na biso totambola. Nous sommes unis, on se respecte les uns les autres mpe tozoprone bavaleur na yango. Soki tosali oyo tosali lelo, tokomi oyo tokomi, c'est parce que biso toza na méthode na biso totambola. Nous sommes un, toza indivisible na kati na biso. Yango wana moye tokende gauche droite eza te. Nini tosali? Totamboli ndenge mibeko esengaki. Tokotisa bademande na biso, tokotisi mbongo na biso, tokotisi au complet, dans sa totalité. Bible elobi nini? Zala malamu na bato nyonso. Tosa Nzambe, tosa leta, totosi leta. Leta atali a me bato oyo namoni bazali tout droit. Totala bastatut na bango, batali yango ezali conforme. Certaines erreurs ya mike mike babongisi yango, batie biso en ordre. Totali, tozovanda, le besoin se sent na terrain. Nous sommes descendus sur terrain, totali basiège na biso, tomoni ke awa ça va, awa ça va, awa ça va. C'est ainsi l'État amoni or nakokoka kocontinue kokanga makambo na bango ndenge nini, parce que aza na temps moke. Montre ya l'État ezosala, fa procéder na bacontrôle na baéglise nyonso na RDC. Atali ke biso toza na nord, il nous a libéré. Leadership qu'incarne Son Éminence l'archevêque supérieur, notre chef, c'est ça, cette leadership qui a pu faire que tozala le premier à servir. Mpo na nini? Aza moto ya droiture, alingi kimia, alingi acidité, alingi ponctuel, alingi boye na boye na boye. Yango place tokomi, nous n'avons pas une autre fétiche. Kaka sérieux. Sérieux, komipesa na travail, kozala discipliné. Yango lelo ekomisi biso tokomi kolo mpe na kobengi biso epa na ngai na église. Otala or docteur David que je connaissais, ou peut-être bona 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 église na ye, omona kolobi non, il y a une différence. Nani nasuki so kaka boye, obanda mpe église kala, hein? Ozalaki mpe na balisanga oyo bacommunauté tout consort, mais ozalaki na mikanda te. Mais sitôt kir kobotama, église na yo ezwi personnalité juridique, esali yo ndeni? Esali nga esengo ya komona ke mokonzi akanisi biso. Moto na moto abundanaki na mwa meya na ye. Ndenge mokonzi asololaka malamu na Nzambe, asololi na Nzambe, Nzambe ayebisi tokende. Lelo communauté na ngai, je crois omoni bapasteur na ngai na tozala na bango, bauti obima awa na baeglize nyonso, namoni ke tokende malamu. Yo omoni bango, soki ezali moto mosusu amoni te akoloba. Yango nalobi ke nakobengisa yo, ndeko journaliste, omona ntango nakobengisa première culte communautaire epa na ngai, bandeko bakoya, JTC akozala wana e bandeko nyonso bakozala, baya bakomona nini Nzambe aosala na kati na biso. Et puis ekosuka bongo te. Mokonzi na biso, Son Éminence l'archevêque supérieur, sera notre invité pour nous enseigner encore davantage pour que ezala malamu na makambo tozosala. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, de retour, mesdames et messieurs. Nous étions là, vous avez suivi l'ambiance. Bomoni ndenge nini tata ya bwanya, nabengaka ye papa ya bwanya, le prophète Dodo Kamba, le Media One, l'autorité morale ya cure oyo ezali communauté unie du réveil, ndenge nini à remettre ba personnalité juridique epai ya bato. Vous avez suivi l'ambiance. Aujourd'hui, les églises oyo eza na kati ya kire bakobanga lisusu te, bakobanga lisusu eloko te, bakosala mosala ya Nzambe na kimia. Je voulais informer ici epai na bapasteur bino bato bozotatabana mpe nanu bozoyeba bisika kokende te, c'est-à-dire vous avez déjà un endroit où vous pouvez partir. Pour que boyebana kopesa ba église forme na yango. Moi, j'ai toujours dit, en tant que journaliste sans parti pris, que j'aime là où nous sommes en train de voir quand même sens ya organisation. Kolobaloba mingi ezalaka bien te, kolobalobalobaloba te. Bakino balobaka lobaloba mauvais, salasala nde bien. Faut bosala ndenge namoni na kire, faut bosala ndenge bakatolike ezalaka, il faut bosala ndenge baprotestant ezalaka, bosala. Na mikolo oyo ezoya, ekozala na oyo bazobenga donc un certain document, fiche oyo esengeli kosomba déjà na niveau ya ministère ya Justice mpona bapasteur, oyo wapi esengeli okoma nkombo ya baprédicateur nyonso bazalaka na kati église na yo, oyo ekopermettre ke bato baa na kati église na yo, yo mpe lokola pasteur okoki kopesa bango badocument wana oyo ekopesa bango mpifo to makoki ya kokende koteya, parce que tozokende na phase moko oyo ekokoma otelemi na balabala, alleluya, bayeba tio maboko, oza nani? O pasteur, lakisa document. O nga pasteur ya Mfilu, leka kuna là-bas. Ekoma ndenge wana, ekoma ndenge wana. Eza makambo ya kobundisa te, o te tomoni yango eza milimo mabe bazotelemela église te. Même Nzambe azalaka Nzambe ya ordre. Nde nayebisa bino ke Nzambe azalaka Nzambe ya désordre. Lelo na bisi tozoyeba te mutu nini asengeli ateya, tozoyeba te. Okota na bisi boye, mosusu aye kaka alleluya, amen, afungoli verset, okanisi azoteya, aye koloba makambo ya orphelinat na ye. Mesdames et messieurs, bana balalaki nzala, bana baliaki te, yango wana motema malamu. En réalité eza prédication te, eza mpe bonne nouvelle te. Mesdames et messieurs, voilà pourquoi kala mingi te kokoma otelemi na bis, alleluya, bakangi yo, parce qu'on a besoin ya quand même ordre ezala, parce que Nzambe tozolanda aza Nzambe ya ordre. Cette émission prend fin ici aujourd'hui. Mesdames et messieurs, je tiens à remercier bandeko nyonso bazalaki na déroulement ya émission oyo. Nayebisi bino ke boyeba na kosimba chaîne oyo. À chaque fois nazo se poumoner, se déchirer pour que bino boyeba mpe kozwa bainformation à temps réel, pourquoi pas, et surtout beaucoup plus na mayeba koleka na kati ya église. Donc nayebisi bino, Ago Plus eza ya bino. Otalinga te, osepeli ti, s'abonner, fina place ya ngonga wana ekopermettre nga mbala nsima natindelo bavideo. S'abonner ya mibale, benga ya misato. Plateau eza mpona moto nyonso. Je suis journaliste, je suis pour tout le monde. Nayebisa bino okende émission oyo, obenga ngai na Makinuma David na oya, bobenga ngai na Bima na oya. Eza lokola nazobwaka mbela, nazoluka pasteur le prophète Konde ya liloba, ngai nazoluka ye. Pourquoi? Parce que naa na posa nasala émission, naa na baquestion moko oyo nabongisa mpo natuna le prophète Konde. Papa Konde, soki ozolanda biso to bandeko bazolanda, bokomiselanga message epai ya prophète Konde, boyebisa ye journaliste wana ya investigation na domaine église, Richard Nsambu, ana posa solola na yo, ana posa osala apesa oaccorde ye interview, même ata ya 2 minutes, parce que j'ai des questions ya koposer epai na ye. Mesdames et messieurs, mon numéro est là, c'est 081 83 84 562. Parmi banuméro eza affiché en bas ya poste téléviseur na bino, bokoki kobenga biso. Ago Plus, nous sommes disponibles partout où vous allez nous appeler. Nous terminons cette émission par ici, mesdames et messieurs. Restez à bonne et parfaite santé. Que l'Éternel Dieu puisse vous bénir. Bye.